Likambo etali ya mboka ba perso boke kobeta komi lokola international. Mabe ya moninga bosolaka na ndako bomba beta masolo na ye malamu mpo soki okumisi ye ye mpe bakumisi yo. Congolais alinga jamais moninga abonga va ye. Congolais ata na Angola poto te azalaka jaloux. Mboka oyo balingaka kolela ebembe koleka kosunga soki aza na hôpital. Oyo mboka te. Bela maladi koti hôpital. Bakosundola lokwa parachute boko fungwama. Nga nakenda kotala moto na hôpital. Na hôpital eza na ba réserve ya maladi lokamaka bakota na stade. Maladi mosusu okomona azalaka na kisi te. Mama na ye moko aje na ye na hôpital azokoperaka epa docteur. Yokanga très bien. Tala. Omoni RDC, bino moko nde bosambwisi ba musiciens na bino. Na ndenge nini? Libanda bapiaka bango valeur. Bino moko awa eza ba journaliste, ba chroniqueur na ba chroniqueuse. Eza bato ya bona nde bopesa ba musicien pepele. Oke na ba musicien ndenge moko. Bosali nyonso ba musicien bayinana na bana na bango. Bolandi ya JB Piana, bolandi ya Werrason, bolandi ya Ferre, bolandi ya ya Fally, bokomi ti pa mopa pa mopao. Soki ozofanda na Congo kanga motema, soki ozoyetola sa olinga, donc ofandi na moyo ozoyetola lisusu. Nalobaka na nga polele, oyo eza mboka moko soki ozwi chance obimi kende libe libela, soki otikali awa okokufa na mokate bakotala. Makambo ya Congo eza envoûtement te, natiaka mboko na mabondeli te, Congo ebebi te. Bonjour et bonsoir partout dans le monde bozolanda biso ça dépend de l'heure ya mutu na mutu ndenge akotala video oyo émission na bino bolingaka mingi na Koba Plus hein? Donc bandimi nyonso tout ya lingomba ya Koba Plus bambote na bino partout bozali en tout cas ya bino yango oyo quoi. Et merci aussi à ingénieur Del hein, Ambroso, ingénieur Del Ambroso. En tout cas, ba bon anniversaire na yo déjà ya biso yango wana. Toyebi ka tokoya hein, mère asela biso mo eloko moko boye ndenge ezalaka kaka mama Flavie ya yo yango wana mokonzi ya ba mama. Et merci aussi à Rit Mutombo. Et merci à Trésor Mutombo aussi depuis France. Merci à Fabrice Ngoma ne tombera jamais. Babi toujours bendele maïtsa dalapo kaka. Eh, ya yo yango wana kwa. Lelo toye tobeta lisolo na Pasteur John, invité na biso oyo bosengaki sengaki mwa trop, bosengaki trop, bokomi trop koma Pasteur John akoleka na Koba Plus te. Lelo toye ko recevoir Pasteur John, bonjour. Bonjour mon frère. Vraiment en tout cas limbisanga euh, aza misia mboka. Nyonso esalaka po Congo eke ekende. Mais makambo etali ba musique en tout cas natiaka suka te. Soki nayoki na matoyi ya bato, soki nayoki na ngai natia chaîne moko boye ekuti makambo ya Congo batangi kombo ya moto wana nde na reconnaître. Nayebi bango so nawangani bango na motema mabe. Na mela ba masanga na kota bekala sero ntango naolanda miziki na bango nde nazalaka sula. Banda na changea camp na timbelaki age epusani mbongo eza te. Kolandaka makambo ya bato kobima lumbila ya kotala me mwa ozwa mbongo eza te. Na detourna miso na makambo etali sikoyo vie na nga. Toza Kisasa mboka moko mais tokomi lokola singa oyo eke na prise ya courant singa oyo eke na ba na baffle mais nyonso po radio elo eloba. Soki ozo comprendre. Ezokota. Yokanga très bien. Tozali awa toza na mboka moko ndeko na nga pe ezokende na biso nyamu nyamu. Biso tolingi mboka mais mboka elingi biso te. Landa nga très bien. Musique oyo ozomonaka wana comment confier koya na musique oyo bango nyonso bazotombola kombo ya Congo? Nayebi te soki ozo comprendre. Nga nayebi Vita na Imana babundaka soki bazobeta match ya championnat. Soki okomi likambo equipe nationale wana ekomi ya biso nyonso tosangana. Est-ce que ntango match ya Leopard etiaka biso naza moto ya Imana nakoboya mpo joueur ya Vita atie bi? Jamais. Fo nasepela mpo bi ya Congo mais soki tokomi Vita Imana na ini joueur. Nayebi te soki ozo comprendre. Likambo etali concert ya Kisasa boyinana mpo boza na parti pris lokola Vita ima Imana. Likambo etali ya mboka ba perso boke kobeta ekomi lokola international. Mabe ya moninga bosololaka na ndako bomba beta masolo na ye malamu mpo soki okumisi ye ye mpe bakumisi yo. Nayebi te soki ozo comprendre. Ko mabe ya Congo toyinanaka ti libanda. Congolais bima mutu mabe likolo ya baninga ne Congolais. Kende na mboka bapaya, kutana na Zambien, akoyamba yo mopaya, ye toluka vi awa. Kutana Congolais RDC, akoyamba, apesi yo fufu po atuna baquestion. Ntango ofongola motema, oyebisi ye makambo, moto ake kopwata yo pembeni ye. Naza noir sur blanc. Congolais alinga jamais moninga abonga va ye. Congolais ata na Ngola poto te, azalaka jaloux. Ebemba mwana babetaki ya musicien ya chrétien ti akufaki, Zairo bazalaki te. Ta bazali kobeta ye, akoka aloba ata na portugais teke botika ye mondeko na biso ou bien, hein? Awangani loka babenge kaka gatunu, ye mpe andimi. Mboka oyo balingaka kolela ebembe koleka kosunga soki aza na hôpital. Oyo mboka te. Bela maladi, koti hôpital, bakosundola lokwa parachute, ebokofungwama, kufa kaka omona badépenses ya minene. Yo oyebi te, botya ya na ngai na métropole, ciel et terre, botya nanu pavement carreau. Ebembe ekoti morgue lokola Thomson, bazozela nana kosomba. Okobeta 3 mois na morgue mpona kokongolela mbongo ndele cotisation ya titane. Nzoka nde bakomisa matanga feti mpo babimisa bagriffe, bayaki engani. Naza boyeboye, nazoloba elo polele. Na mituka. Tala moto yango na kati ya cercueil, mbanga esili likolo ya bakisi ebele, fufu eza te, bakisi yango mpe ya koweta kisi. Mais bilamba sika ebimi na matanga. Ngai nakenda kotala moto na hôpital. Na hôpital eza na baréserve maladi loka bakɔta na stade, bato ebele batondi na mbetu, mosu alai na nsima, réserve maladi, bazozela wana bika bongo baremplace ye. Maladi mosu akomona azalaka na kisi te, mama na ye moko aje na ye na hôpital, azokoperaka epa docteur. Moto ya mbongo soki abeti moto, kisi atiki ye na ndambu. Baza maladi moko me moko piaka, moko mbo mbongo. So akongolaka bakisi oyo abeti pa ya patron, akotika na bademi demi demi na nsima ya kisi wana. Ala kongoli mpo mama naki pembeni, aleleli ye, akabele 4000 francs, on dirait tricherie. Ale bakozwa kisi yango, baningisi mai, ale babeti moto ya maladi. Chance kaka oyo alelaka mingi na pasi akufaka te, me oyo ya mbongo akufi. Makambo ezalaka na Congo, yokanga très bien. Tala, omoni RDC, bino moko nde bosambwisi bamusicien na bino. Na ndenge nini? Libanda bapiaka bango valeur. Bino moko awa eza bajournaliste, bachroniqueur na bachroniqueuse, eza bato ya boye na boye nde bopesa bamusicien pepele. Moto abomi nzoto ayebani, oro bovalorize mosala na ye, bokomi nde kotyola. Bino bolukaka bapoint faible ya mabe mpo bomisa sango mabe ya moto. Tala lelo réseaux sociaux, soki ofingi te, bakotya oka te. Réseaux sociaux baseni marike ofinga na kofinga na bato ya théâtre, etiki kote théâtre komi koswa koswana. Oke na bamusicien ndenge moko, bosali nyonso bamusicien bayinana na bana na bango. Bolandi ya JB Piana, bolandi ya Werason, bolandi ya Ferre, bolandi ya Ya Fally. Ya Fally, bokomi ti pa mopa pa mopao. Bino nde botie bango na conflit. Congo eza mboka moko keba, oyo eza mboka kopia confiance te. Soki ozovivre na Congo, kanga matoi, kanga miso, sala oyo kosala. Je te dis, eya na eloko moko te na Congo bakobetela yo maboko na malamu to mabe. Osala malamu, bayini yo; osala mabe, bayini yo. Mboka oyo, zala piaka, betela bato masolo ya piaka, bakosepela. Otikala piaka, bakosa kopesa conseil. Bandaka kope, zwa mbongo, betela moto angindeke yaye. Nakomi na makope, bakiselanga mili fana, banda kope, zu ekoti leki so na bakiseli mbongo azwi, okóma de na famille. Nga moko natika leader mpo nakamusaka bango nyonso. Kongola soki aza na mbongo, kosala tapage libanda, lokumu na ye matame, bandeko na ye bale balela. Nayebi mboka oyo, nazopesa conseil sérieux, oyo mboka te. Mais pasteur John, eza na eloko ezokamwisa biso, bapublication ya mutakala, bato bazopublie, mais bato mpe bazokontinue kaka kokanga yango, plaisir nango eza. Ya mutakala wana eza bacompte à rendre. Bolingo na Kongo ezosalema nde na bamboka misusu esalemaka te. Kongo eza boza na motu, bolingani, ondimi nanu, boboyani te, okomi na motu mosusu. Mboka oyo, oyo naza bano polele, ozo comprendre nga? Ntango moninga komona kanda ezwi, ntango akolinga bima nyonso na ndenge boyala filme oyo mpo asambwisa yo. Soki oyebi koi, nazoloba no clair wana, analyse na nga. Yango wana vraiment. Ngai nayebi kala ezali mobali, soki boboyani, ata ozo oke kobala, oyebi basi ebele batuli na baquartier, mibalo bolinga bango ya bayanke, bosilana na ye, akoma mpe na mwasi mosusu. Mais yo soki ozwi kaka fiancé na oyo ayoki fe, luka kale mobali yango, ata mosusu yo oza te, keyeba momi ozolinga aza momi na nga. Ntango oyoka bobangi fi yango, ntango kotala koma bashedi, nazozwa misato me natulaka. Nzoka nde quartier ovandi barevesaka tu, okende église pamba, o famille elukanga. Nzoka nde mobali akala tielo mitambwisa, oyeba mosusu okomona même na bafete azolandaka. Nazoyebi biso polele. Ezoya. Soki oza mwasi ya faible, okende na libala, ozobanga mobali wana, okoremarquer kobota bana mibale, me mi moko ya mobali ya libanda akoma obimiso na canon, dire yuma yanke azobema na pomba. Je te dis devant Dieu, nazoba no clair. Congo, faut sala attention. Nyonso olingi osala na Congo, raisonne yango six fois. Je te dis avec amour. Pasi ya Congo emema na buzoba, tokokɔta na libulu moko kozanga kobima. Ebele bafille bakima Kisasa, bakenda na volonté na bango te. Volonté mibali balingi bakomisala bango mita mitambo. Andima akende Braza, akanaki te, akima Angola. Nga fo na voyage tour oyo azokima kwa nyonso akokende, mobali akoma kokale ye. Oh, nalobela mais libala ekufa. Tanto asundole mwana, akima Congo. Oyebi pays toza aire moko mpe so topesi faute, base ya pays nde eza kozangisa ya bacongolais kimia. So omoni bana bazwaka ebele ebele Congo. Na ndenge nini lisusu? Yaya, mobali kozwa mobali eza kotia elongi na mosala. Mwasi akokaka nzala mpa na bango te. Koma aliaka ata bima libanda, mwana garçon, mwana boutique azochange échange, aotanga mbongo, afine liso, atika fo akende. Ye alandi mbongo me asala échange na nzoto wana, koyeba teke ezemi ekoya. Azwi zemi na volonté, azemi te na nzala ndako na posa kozwa mwa sanfa so mbalipa na tiombo nde tiki ebesi mwana. Parce que nani asali makambo oyo? Pays papa naye asalaka mafuta maka mabe. Leta akangela bapapa nyonso ya misala mbongo. Soki oza aventurier, bakabeli mbo mbongo. Otalaka TV te? Mwana moko alandi camion na nsima, babengi ye jipi na mutuka, bayambi ye na ministre, ondira apostule. Or mwana kamwe camion azwi bonheur ebe ebele. Bato bazoboma nzoto na misala Kongo, bazosala bapapa basili matama likolo ya 40 misala, salaire etikala nsima, bango liboso. Kongo ekipaka te, o mboka te. So ozofanda na Kongo, kanga motema. Soki ozoyetola sa olinga, donc ofandi na moi, ozoyetola lisusu. Nalobaka nanga polele, oyo eza mboka moko, soki ozwi chance obimi, kende libe libela. Soki otikali awa, okokufa na mokate. Bakotala makambo ya Kongo eza mfutema te. Natiaka mboka oyo na mabondeli te. Kongo ebebi te, azobano polele. Otiaka moko na mabondeli? Natiaka Kongo na mabondeli te, Nzambe nanga témoin. Mpona nini? Kongo ebeba te. Ngano nde tobomi mboka, motema mabe ya bato, esprit oyo etungisaka mutu. Soki eza ya molimo, bakokwesa na église, akei. Esprit ezalaka na motema mutu ye moko na volonté, ezalaka choix na ye. Nga soki nayini yo, ata pasteur aye, motema na ngai ebeba na okala ya na makambo. Mosusu nde nazwa, soki nazwi mbongo nde nazokoka kosala nango eloko te. Nasilisi na kamwe wana koyo molimo. Soki nazwi mbongo, baposa nzoto ematinga makasi, makanisi ya mbongo nazalaki nango esi esili. Ntango nakokweya, makanisi ezo ezongi wana. Soki batianga prière, ozo comprendre, nalingi te, mais okomela nga na volonté oyo nga moko nalingi. Yaya, kobeba ya Congo eza population te. Bato baza na place balingi avancement pays te, mais koyiba ebe ebele. Pourquoi balobaka polele te? Yo pasteur, otinanga na kota na sujet prière ya pays, yo okende okutana mokonzi yango, bosolola kabelo 50 000 $, oyebisi yo efukama, Nzambe ayebisi nga ke mandat na yo eu eumela. Ntango koyo omoni biso bosangana, totya pays na mabondeli. Oh, boni aventure boye, boni boye ko okutana moto yango fara fara, obombele makambo, ekotina biso na mikumba. Oh. Na banzala Kisasa, toliaka mabe na genaka genaka na kokende kopi wapi, makasi esili na na nzoto. Likambo nga nalingi te. Mais pasteur John, pourquoi na baéglise ekoma soki frère aza na mbongo te, pasteur alobi ke non, eza balien familial nde moto? Nalobi na yo, bondimaka biloko wana mpo bokabela bango confiance. Bato ebele baza na mokili, bakota kasha, bateyi bateyi, bakanga bino na basinga lokola bambwa. Okolia lere ye motema eli elingi mbwa azalaka ye moko liberté, akipaka kutu bakolo na ye te. Aza so bozoleka ye afai na ye. Tala bambwa yango likolo ya badémarche ya koluka vie, mato epola, batika kolala na balabala, ondele bakamwaka vie. Omonaka bambwa yango te? Nalobela yo, mbongo ayebaka teke nalali wapi. Ata aza na kwa balabala, omona alalaka nyolokaka na zelo. Donc aza na indépendance ya vie, susi na eka nzala. Conseil nazopesa Kongo, mboka oyo, yokanga nazoloba, mon frère, nalobaka original. Keba na mboka oyo. Premier piège ya vie eza Congo. Ennemi no numéro 1, komba mboka tolata. Congo. Mboka nini? Yokanga, ntongo tomataka bus, tokomaka te. Avant mata bus, fo asu makolo. Talaka 6 heures na 17 heures, toleki me bafurmi na ebele. Oh, nazwa bano polele. Prix ya bus emataka lokola to ya dollar, ondire moto ya maladi ti ti ti. 11 heures, bus ezongi 1000 francs 500. 15 heures 30, 2000. Soki mvula ebeti, 2500. Ozokende mosala, otushaka 100 $, aller retour. Soki ozalaka na Kingasani, ozobebisa moko ata ba 130 $. Maintenant bafuti yo te, mbongo ya ticket sisi, salaire nyonso. Bakonzi bafanda nye mpo na bango moko, balobaka français na ndenge batanga moke. Ale, batomboli salaire, balongwe na 20 ekomi 33. Biso oyo nyonso wayawaya. Or équipe efutamaka cher. So bazomema coupe na équipe, joueur afutamaka cher, oyo amemaka coupe. So baye na coupe nde salaire emati mpo bopesi linza linzanza. Ekipe ya bafutari bokofuta mashere nani na nini, kutu salaire feki ekita. Population congolaise. Nalobaka polele. Ekipe ya bafutari. Yaya, soki ozeli Congo kosila matama, bana bakokima ndako ya valeur ekoka. Bakobengo mama mabe. Mboka nini soki oza piaka calcul ekokaka, soki osimi mbongo calcul ebungi. Mboka moko très compliqué. Zala piaka okobeta calcul ya 3000 okotonda nango na makanisi. Mbolongo ya 500, makala ya 500, Romi, oyebi kaka jango. Zwaka 5000 kende wenze mayele esi esili. Ota sikoyo na kosala ndeni? Fosa batata lokola biso kanda eleki mena mema mboko na ndako te na mikoti male malewa. Oh. Eh, na memi bino 200 kombi na mafuta 500. Zela makala madudu asisa bongo senga makala na obakisi olamba lo losu. Poso ngai atali bino na kokufa. Yo sida o mileli na. Tokomi na mboko chacun pour soi. Kobota bino eza ngambo te. Nga pe bayaka na nga nga pe na ye na bi na bino. Mutu mutu na nde na ndenge na ye. Eza clair. Donc yo koti maleo le na yo bango yeli bango loso. Na kotana kaki nde chauffeur kuta azalaka na posa mbongo soki charge eleka baka na nzela moko akita po pine koto ekotoboka. Na ye toboka na akita bato mosusu okende na varie wana. Alors na ngai nakufa bana botika ba orphelin na ngai na mitondela bongo nayelaka bino ndamu ndamu. Bomi na mitondela nayelaka bino ndamu ndamu. Eza ba papa kala te oyo soki amoni mbimbi abengi bana baya kolia ate. Ba tata na basila ngai te. Ngai aza tata oyo soki natoni te mwana kotya loboko te. Ngai nde nasalaka bino bozwa. Koma yo tonda koleka ngai, yo kolukela ngai mbongo to ngai nde nalukela bino mbongo. Keba na mwasi oyo alingi bana koleka mobali. Oh. Nazolobela yo tala, nazalaka na ngai polele. Etali bino. Mwasi alinga bana Ngai na yo nde toye na bana. Koma bana bayo komi kolinga bana koleka nga kolo bango. Ezalaka te, totunana pa, tokende pai tozongi pai. Ah. Yo ozondima makambo oyo. Mais bokaboli kaka. Mwasi aboye bokonuna te, bokokabana na 4 lokola kami ebeti kano na pine. Oh. Oyo etali yo. Bokaboli yo zwi 50 bana pe bazwi. Yaya nazo bano polele. Vrai mwasi akotya fufu bana eleka mobali nene ebele te. Se kokomi na mbanda bolingo ebebi. Oh, oh. Yokanga. Papa nde baservilaka ye liboso, mwana suka atala eliti na 100. Bakosaka mwana kaka osimbisa ye mwa nayebi napesa bino calcul na ya kolia. Koma bozokende mbangu mbangu so boyeba ndeni boyeleli. Bokoti makambo mosusu na losambo ezanga mutu na makolo. Satan abeti tolo na makambo etali ye te. Buzoba ya biso ya biso bato epesi Satan lupemba comme ça kanga ba bato. Oh soki oza mayele kotimbelaka Satan yo te. Faux boye. Nazwa belo clair. Vie eza ndenge ozomona. Ozo sentir nde kosimba. Kolelaka lelaka te koteka plan na bato nyonso bakotyola yo. Bato te omoni balati bilamba mutu mutu aza na mikumba na ye. Kolata veste koleka na cravate elati koza mbongo na poche. Olati nde propre mais libumu nza nzala. Soki ozo komaka na aloba. Kotama na lipapa na coupe toboka ne pas dit que oza piaka. Naza na mbongo mais nalati na nga boye po batimbela te. Periode tokomi. Nazo ba no clair. Omoni 2024. Landa nga bien. Partout kokende ti na poto mboka ebebi. Meme mindele boboto esila. Tokomi na l'heure oyo soki ozwi ekenge. Kolukaka bomengo te, bomengo eyaka na mayele ya mosala ozosala. Luka nde okomisa nzoto lobi. Oyo okokomisa nzoto lobi faut olesa yango bien. Biso tozalaka nazoba no bien, totambwisaka nzoto mingi mais tolesaka nzoto mabe. Okamwaka te ba patron baleka biso na mbongo mais bakufaka koleka babola. Mobola aliaka mabe atambolaka makolo mawumeli koleka patron. Or moto akomi na mbongo face na sécurité avi koleka mobola. Ko faut tuna nini? Patron soki azwi mbongo abosani kolia. Akosombela nzoto bilamba, ba sapatu, ba voyage. Libanda na ye ekomi kobangisa koleka ye. Or mobola azanga souci na ye kaka to atonda. Yango towumela koleka ba patron. Mobola depuis 5 heures. Nakodefa mapa wapi? Atikelaka moto oyo alamuki de avant. Surtout bato batekaka ma makala. Soki alamuki 5 heures. Mobola alamukaka 4 heures 30 amoni ndenge azokende otanda bino akosa kosuba. Ma chérie, soki mwana mwasi ya mapa aleki zwela nga de. Atiki de ya mutambu yaki ala alali. Omonaka pa John na fenêtre kaka pa John yango atikaki. Banki na ye fond na ye yango wana. Tango kotonda meli tiale ekenge. Tango kovanda lokola na sanze te azo raisonner azo calculer tout lokola kope esimbi te na keta nani. Ndeko na ngai ninyo namonaka saka ma mosala moko po akenda atikela nga fufu na ti na tike. Kendaka mingi lere bofa autaka mosala. Poso okutani na bofa apesaka batike kaka 3000 2000. Kolinga nde bamemo na ara bisi te po kofuta su tike ezonga mako makolo po 2000 obomba yango ya lo ya lobi. Eza vraie vie. Eza vraie vie. Akokoma na nzela akokoma na ndako ya ngai te. Nalongwa bambinza atiki ngasani makolo aller retour esanga nini? Elongola nga nini? Pasteur John na église moko eza question moko balobaki na ngai natuna yango. Pasteur a changé église, bazalaki quelque part na commune moko, ba changer commune. Pasteur ayebisi ba fidèle na ye, bandimi na ye, disons ba frère oyo baza proche na ye, alobi na bango: place tozokende, namona frère moko te ameka kosala cope. Kopani. Cope kaka na aux environs ya quartier wana, asala cope te, sauf botala kaka nga nyonso na miso. Bakomi sur le terrain, pasteur ye moko akomi commissionnaire na quartier wana. Kopa mutuki eye ateki, kopa lupango eye ateki. Wana eza mpona koluka kobloquer. Alobi na yo te, yokanga mon frère, kosambela Nzambe eza nde bato bacomprendre te. Yo ozomona te ke kala baéglise ezalaka moke, mapamboli ebele. Lelo baéglise eye ebele, mapamboli eza su te. Naza ni contre ni pour. Bokwei na maboko ya bapasteur oyo babengama na Nzambe te, batie bango nde na bapasteur oyo bazalaki liboso. Faut salaka attention na moto oyo Nzambe abengi na bao bapasteur batie ye. Ya na bafrère mosusu awume na église, bapasteur batindi ye na modèle nyonso, balembi, babika te, tokomise pa pasteur. Frère fukama boya na huile d'onction, balatie liboso ya bato, bando sopele na mutu, babengi bapasteur mosusu azokala 5, batie ye maboko. Banda lelo komi mote motei. Nzambe moto atie ye te, basali ya Nzambe nde batie ye wana. Soki afongolisi église, dégâts. Aza mandaté te. Mosala Nzambe batrichaka te. Soki abengi yo te, tika kopi wana. Je te dis avec amour, bayedaka Nzambe te. Oyo naaloba bokocomprendre te. Baéglise ekomi combien na baquartier, buzobe ezomata. Vrai mosala Nzambe oyo abengami na Nzambe ate. Tala, naloba na bino, nayebi te naloba nini, bocomprendre. Moko bauti kolakisa nga na video, aboyi mabonza ya mondimi. Oh. Mondimi alingi apesa 2000 francs, aboyi, alobi: zonga nango, ngai naza moto ya bambongo oyo te. Est ce que wana pasteur? Et puis bandimi bazomona ore bakima. Baza bino bolingaka kaka makambo ya lokuta nde bopesa esengo. Je te dis, yango moni bwana miso bomonaka te. Pasteur oboya mabonza mondimi, ngai natikala wana. Pasteur okojuger vie ya mutu te, kozanga na ye na piaka na mabe na ye na kobota na ye na bana na nani. Vanda nye, yo te liloba moto akochanger Nzambe. Tia bana, pasteur alobaka: a bowumeli ya bobongaka te, tala moninga ekopesanga bino kaka boye. Faux pasteur, je te dis, yo nde moto obengama na Nzambe, esalaki makambo esimba. Ebele bapasteur basenga baoffrande oyo: soki opesi nga 10 $, 20, tokotala soki semaine oyo te, soki na mwa oyo tokomona clair. Ozela yango, omona mopesa mbo mbongo na pasteur na yo na ye lokuta. Nzambe akosi ye, okuta na maboko ya pasteur ya moyibi, apiyaka bino na komba ya prophétie. Nde place bolingaka bokotemanyaka na mokate, mpo basere mingi so bakoti kikumbi ya koprier na biso mibele nde tokende na mi, mpo basere oyo balambaka, soki okuti lere batie mai ya fufu, botiela frère John mai ya fufu. Ay na ndosaka ndako lokola nde ange akiti na ndako. Ah, ndako epambolama, namoni mwana akosisa classe avant. Akozala mwana mayele. Ma chérie, mwana aza na don likabo eh? Wana kisola mikila na mo na moto. Mama sikoyo ya basi nde batémoignaka. Ata mboye na nzala ti alingi akweya, akutana ndeko moko boye, elongi ndenge alembiseleli ye ndeko ngo te, so nalekisi oyo akokufa. Ma chérie, mwa 5000 yango oma, soki aki asombi loso ya mafuta, azongi na ndako, adame atondi, atiki mosusu mpo na alobi baloso eleka mai po evimba. Wana ntongo azotémoigner, naza na likambo ya kotémoigner ko bato mata témoigne. Nzambe na ngai asalaki, nasilaki mayele. Ekomi lela poko, nakutana na motu moko, et puis nzela yango naponaki, azalaki nde ange amemaki nga. Yoka banzela, apesi nga 5 mille, nalambi ntina azoloba bemiso etike na ndako, tokolia na poko. Yoka bango na bango bato ya nzala e mando ye atondaki ye o prière o témoignage. Tala. Wana nyonso eloko ebebisaka Kongo. Nazaloba na yo, mbongo ekomisi biso miti lokola maboma. Mayele esili, tozoliaka biloko tolingi te. Okende wenze bote, moza na posa musini, mozotala musini yango, otuni be 3000. Soki osombi musuni na makala na ndembi, esili, oliango nde ya mobesu, obaluki fozonga kaka na mikungu. Atokisaka mikungu ndenge wana. Nazebisa, nabetaka 2 ans, nazoelaka mito ya Thomson balokotaka na libongo. Etonda banyama wana ya mito lokola banini, banzoyo, yo banyama babiloko wana. Nalingaka mpe te balongola yango. Soki olongoli mbisi ekomi moke, tika yango ezala lokola mbinzo. Oliango kaka bongo. Yango nanu soki obetianga, faut touche mutu ya mbolo ya mutu ya mbisi akokauka, ekosisa debout. Oyo avantage te. Yaya, eza yango, eza matokola Thomson, nalingaka balongola te, mpo yango ezalaka na sebe. Nanu touche mutu ete da matokola akomisi bulu moko ti suka, azopusa kaka na bademi finale akotona. Omoni vie, période toza, eza période moko soki olingi yo to kokufa. Je te dis, batela oyo ozozwa, longwa na basentiment. Kovivre mpo koma alobi fo olia. Nzambe akobomba yo te soki olie te. Akotalaka soki olali nzala. Soki okufi nde ayambi oke lola. Bato bakomprenaka te. Vie yo nde moto kobomba yo. Makambo ya butu nde Nzambe, makambo ya moi yo. Wakoyoka nga. Liboma kuta koma liboma atambolaka na nya abunga mpa na bango. Mais kokatisa prince ayebaka etikali moto. E, après aleki. Liboma. Ayebi ko contrôler prince. Soki nasakani nakufi. Bongo yo. Nazo bano polele. Normal azoyeba ko contrôler. Yaya. Oyo eza lere moko fo kengela nde yo. Okoya mibale te. Kotia maseki na vie te. Mokolo kobela okomona valeur ya santé. Ebele bakufi avant likolo koboya kolia. Kopi 10 dollars bar. Bamonaki na miso ya bato. Akosimba likoso moko adundi abi atondi. Mais mpo na komela 6 bouteilles champion. Lundi, mardi, une année, azalaka mpe na nini te, kotambola makolo heure nyonso. Camion kutu soki otambwisi yango ntina mpoka mpo ozongisa yango lobi na place, il faut kota station. Nakosi? Alors, bongo nzoto. Place bokweya. Okosanza na AVC makila ebimi, eh, baloki ye, baloki yo te. Je te dis, nazobetela masolo ya kitoko. Pourquoi mboka ezanga hôpital mais bakufaka rare? Otunaka calcul, ah, nayebisi yo kaka. Ebembe ya mboka te ya mwana moke fo réunion ekota kufeli nini? Oh, liwa eza normal. Mais na Kinshasa ba docteur combien, hôpital combien, mais tokufaka chaque jour. Malnutrition. Kolia ya mabe ebendaka liwa noki, ba anticorps ekomaka pete. Totambolaka mingi makolo, tokontrolaka kolia te. Congolais mwasi mobali balula bisengo koleka ekonzo. Soki aza piaka kitia elongi wana akomi makambo malamu ndenge afungisa église. Simisaka 50 100 ba goût échanger. Ba langage ekomi ya kokata bato ndele ba corner na ba coup franc. Alingaka su ba reste mbongo elemba te. Macheri simbaka na koya kozwa mokona kobakisa ndembi. Aboyi na reste. On dirait abali ministre. Mais kasi ah pe makambo ezo changer. Na moto etoka mo benga bato na quartier on dirait ONG. Ma chérie otindi sani te bongo mama elali. Obalaki nde député. Oh. Mama naloba no babiloko eza na baquartier ti lelo soki ozwi mwasi ya boyebaki koprogressaka te omatela velo ezanga chaîne foin foin na foin foin bala mwasi aza makambo lokola capitaine na mbolo. Mwasi fa azalaka lokola de poste soki otali ye trois fois change badonne. Soki ozolamba nga mona azwi kiti na chaîne liboso ya kiti ya nini ozolamba wana nga nafandi awa. Nazokosa kokanga miso liso ya suka nazotala ndenge nzokende na kobela. Soki natala basentiment ozalaka nango na nsima soki botaka théâtre na bamaandoi mpo obenganaka koma biloko yo ozolamba moninga afungolaka atalaka mbisi ya kati akopia nga valeur ndenge nini na sambwe. Nzungu na nga kolamba mutu mutu afongola ngo mais ça c'est manque ya respect. Faut justifier ou bien nabengana bino mbale. Nalobela polele. Autorité mibale esila. Kuna kozanga mbongo. Nalobela polele mwasi mwasi monela nga na makambo mosusu makambo etali sécurité ya libala faut tiaka nga premier cas. Mwasi faut ozalaka garde corps ya papa lisese fe ezwanga fe ezwa yo. Wana mpenza oza na raison. Nazobela polele basi ya lelo te kaka balanga balanga lese ekotaka modele oyo. Bozoyela kobomba libala te kaka kobalana. Ma papa akala babalana te me babomba libala. Tokoma tobima wana. Lelo mutu tuka soki azuka 2000 dollars. Orata na place alalaka ndenge otya mwasi se mibali okende ofanda. Wana mwasi kaka balanga balanga masolo ataka novelas na baninga balanga. Mobali mbongo asuka vie ozwi 2000 dollars okende obanzela mai omata. Kotambolaka makolo ndro okwesi mbongo kolukaka salle de fête. Oyo eza château ya 400, ete de 600. Nano obali te osili nzoto likolo ba démarche. Nalobela makambo ozoseka. Après kobala la kwei. Okutani na Koweït azomema TV. Oketeka TV oh. Oh nakenda na na réparation. TV sika. Abandi okwa no libala esali 3 mois te. Boyebi kobalana mais kobomba libala te. Nazoteya original. Longwa na ba sentiment. Tokomi na lero okengela vie na konunela wapi na bana. Kolia fo eza ndenge nini? Mobali alongwe mosala lupango tofandi tofutaka mbongo oyo yo moto kopia mobali cope te awa eleki cher. Bambongo tu tokosalela kaka lupango tokoprogresse te tolongwa. Ndimo ozonga zero kende ofuta ndako ya 50 dollars to 30. Bachola me bozala na économie mpo libala eza yo na mobali. Soki osi olongwe na famille kozonga ezalaka mingi soni. Makambo oyebaka te. Ozo comparaka makambo ya libala na ndako. Osoki libala yebisaka mobali avoke libala nalingaka boye te boye te. Mobali asa alingi yo boye ntango mobali akoma kwa na piakale nalinga kolamba na bakoni eleka te. Soki olingi mobali elinga nyonso. Nzambe akosala reculer pour mieux sauter. Voilà. Nazoba no polele basi ya Kinshasa balingi bongo te. Abala mazoka tola ba camarade koleka mama abota ye. Or ba camarade balingaka bisengo ya shawarma. Yango wana. Nazoya biso polele. Landa tola baboti. Ba fille ya lelo te. Surtout ka soki atanga moke, mama atanga te, hey! Esili. So abika mwana na nga ah, mama. So moninga abeka telefone, ça va ma copine, j'arrive. Balaka te kpin. Mais soki eyindi mama alati bere. Bana lelo. Azopesa conseil sérieux. Baoyo ya mibali bayokaka bato bana mbongo. Bozala na mwana moko na mobali na quartier oyo aza na mbongo nde alandaki na nsima. Ndenge nini bana mibali bakokufa na kisi te, balekisaka bango likolo ya lokoso. Ebela bibembe bozoyelaka na bandako bana bino lokoso. Bayekola ba métier baboyi. Bamona mbongo balandi kota masanga batie miso. Moto azosomba bi place azwi te. Kongo ya pasi nde nakosala bino don ya ofele. Nakokabana nakopesa moko moko azoku azokufa. Nalobaka makambo ya pete oyo akoyoka nga. Mon frère, yoka nga très bien. Nazwi biso sérieux moko problème. Nzambe aza na contrôle ya makambo tout. Mais makambo ebele komelaka biso buzoba na biso nde etinda biso na danger. Je te dis. Soki oyoki nga. Nzambe po asala eza kotanga te. Mayele ya vie eleki classe nyonso na kilo. Po ebele basisi classe bazoki kopesa solution na pays te. Oyo naloba no polele. Sagesse eboma mboka koleka. Na te so comprendre. Babimisi Ministre na CP. Quand même makambo ko changer. Ya ya En plus makambo ya batie pe Congo. maman. Olobi na yo bien, Nzambe alimbisa. Naza congolais, nalingi mboka, nalingi bakonzi nyonso. Mais makambo ya Congo etalaka nga te. Naloba yango polele, Congo ekweya, etelema, ebabuka, ekotouche nga na nini? Nga na mokolo kopi na nge kobeba na si malembe na ki Angola Brazza eh wo nakomi na nga congolais Brazza. Oh. Nasunde bino kwa mabaya. Na Bible kutu basalela bongo nga. Bakolaka na Egypte esimbi te bake Israël, bazaka na Israël bazonga Egypte. Nga nde moto ya liboso na banda ebanda na Bible. Wana oyebi ya ya oyo ayoki kokoma péché parce que tu es oza Péché ya congolais nini? olongwe Joseph mpo na kutu pasi ya mwana mboka. Nzambe, Joseph mwana Nzambe. Alongwaki na Egypte ake ti na Israël. Atiki esika mapamboli evandi ake ti na Egypte. Nzambe alandi ye kuna akomisi ye premier ministre. Na Egypte esika tokimaka masumu. Nde ba chrétien nakoluka mosala pa moto oyo te azalaka moto akisi. Mosantu nini afungaki mosala abengi basantu. Bozokufa kaka kotala nde ebele ya prière ko yango moni moto asambelaka soki kaka aseki mino elekaka elongi na ebele. Bolukaka te. Kokamwa kamwa. Soki azo prier azosanga misala babenge na kopo e moto aza moto ya misala molili. Nzambe atushe ngaki aza na danger. Pasi bokufi nzala. Yaya ngai nakoyoka pasteur na mateya. Vie na ngai ezo dépendre na pasteur te. Pasteur nde azolakisa ngai nzela ya mateya mpo nazala na kimia. Moto akobongola ngai Nzambe. Naloba no polele. Napesaka batei valeur koleka mpo bateyaka Nzambe. Mais natiaka makambo na bango ka te mpo etali ngai te, baza bikelamu. So oyoki nga. Ngai nakolanda makambo ya pasteur. Combien de pasteurs basala ba bêtises? Ebele bayaka Nzambe alakisi nga mwasi na ngai oyo banda bakoma na mbongo ba changer basi te. Alors sikoyo comment ebandimi bokopesa faute bongo bino moko bato bobanda makambo. Ndima nga. Mabe na nga nde vérité. Polele eleka. Nga nde polele. Soki ka motei moko amoni nga to so moni mosali ya Nzambe azala chrétien musicien nani. Soki amoni ka ngai aventurier seke makambo nalobaki ezopesa libaku. Faux mutu natimbeli ye. Ozokutana nango mpe. Ya baloba baloba te nayebi. E wana aventurier bayebi vérité nalobaka. Yesu bagangela ye te. Belzebul aventurier oyo moto aka na vérité ye. Bato baboma Yesu ba chrétien, ba pagano ngani te bamonaka Yesu lipamboli. Natala Bible Yesu ateya shija mutu te. Mais ta ba pasteur ya lelo. Kindumba wa te, nalingi makambo mwana mwana tata te. Nalingi ba frère voyo musique te, ba aventurier. Mais natali Bible Yesu ajuja mutu te. Naloba no polele, tala soki oyebi yaya okokufa avant. Yango moni nga nabangaka basali ya Nzambe koleka ba pagano. Oh. Je te dis devant Dieu. Nga tous les mutu apriaka nabangaki ye makasi. Nayebi te aza na kani po bibembe mingi namoni ya ba chrétien batieli bango ba poison. Pasteur poison. Oyo poison. Est-ce que mutu ya libanda soki batiela komona? Mondimi. Sera protocole batindi ye na nani? Aye kotia poison ma priaka. Combien de pasteurs bakufi na poison? Basi mibali nazo biso na église. Mais ba pagano rien. Pagano kuta azomela shimboko ayebi te asengi ndembo apesi ye. Ba pagano bakendaka kolangwa azosila mbongo mazokumisa bar. Yelele kotinda suka. Yelanga de ya. Ye kuta azokwa efalasi likama azosepela. Bino esika kokumisa Nzambe mema mabe. Moni au contraire. Linga ba pagano azokweya sans souci. O comprendre que ba chrétien bazokumisa Nzambe mais na motema mabe. Nzambe mpe abe ayaki kaka mpo na bato ya mabe. Yango nayebi biso te. Yesu azalaka, Yesu alingaka eglise mingi te, libanda libanda. Parce bamemela ye ngambo, batoli ya pete. Natali bato ti bakende na danger. Bobambeli bato ba masumu na lere ekoki te. Bateyi misusu bakomi na audace ya kopesaka bateyi ya kala faute. Omonaka bango te. Joseph azalaki na erreur. Eh, soki eh, Samson, il fallait pas toboka misu, tala buzoba. Jean Baptiste akatamaki mutu na erreur na ye. Oyo aya na mosala ozosala, vai ozopesa faute. Mutu Nzambe aponi ba tala. Ba pasteur mingo ba ba aventurier, balimbisa nga na terre. Ba pasteur ebele bakomema bino lifelo, tozali awa. Bokokama pasteur, pasteur na bino moto ya liboso batombo lokola moyibi na na life na lola, bazomeme likolo lokola moyibi. Bakobwaka epai na life ya kotika ata kobwaka. Taka pasteur babwaki mama ko changer. Nazalaki catholique yakawa. Saa wana. Wapi bino? Mama e. Nga azalaki protestant yakawa. Bowangana. Toza tokende tokomona. Bate ya Congo baza sérieux te. Bawelelaka lokumu. Balingi makambo minene. Moto ya batamaka balukaki koluka. Bozo komibimisa. Eza lokola oh, AMCC ndenge bakomi kowela na ba frère Patrice. Wana kutu etali nga te kasi ba groupe nyonso wana ozotanga te. Na bokolo bakolatisa nga bere. Esika bazowelela ba faux yokanga. Presque omoni bazowelela o ngai nga ba faux. Oyo abetaka pe tolo faux. So ondimi nga bien. Yaya. Na bokokende mosika. Oyebi ke sur 100% na Congo bateyi mingi na bayembi chrétien bakoti misala molili koleka me bapagano. Oh, na ndenge nini? Tali yo. Me bayebi makambo bakoti bango moko. Bokobunga bango te na misala. Kala ebaki soki oke église opesi offrande ndenge omemi. Lelo église ekomi soki oke faut pesa 6 offrande. 6 offrande. Bazopesa enveloppe okanaki te. Na makasi ma. Offrande boye ma, offrande boye ma. Botala conjoncture ya pays te. Tozokende na pasi, ngambo nazo église na ye mapapa. Mon frère, totika kotyola Nzambe ko pardon. Kolo mapambolo eza Nzambe. Bope tosuki kende kaka fo toyeba place tosukaki toyeba ndenge osala. Suka na pasteur, hein? Bon, eh, okomprendre nalobi no wana. Yango moi nazoloba wa bokomisi makambo moko ndenge Bible elobi nini? Oya kozwa so ya ndako na ye te, moya ozwa mpe ya libanda eza te. Bamama ebele bowangani ndako na bino, mobali alinga yo okoma kopesa mokongo, oma kokende baveye moko ezanga motu na makolo, lundi veye, mardi veye, mercredi veye, donc ndako esila soin. Toboyi te, linga Nzambe na modele nyonso, okomi kokomba eglise koleka ndako. Bozokende kolambelaka banani batura kotorsionaka nini me pa na yo moko ozobeta mobali libaku. Est-ce okokangi mobali asambela Nzambe? Ntango mobali akoyoka nazoba no polele, bato bakimisi bato basambela kaka biso moko ba chrétien toyebi kovivre te ndenge Nzambe alobi. Je te dis, mama kondima nga te. Oza na bandimi na yo bandimelaka oyo bazali. Ata okutani na Satana, okobanga ye na modele oyo. Mwa libaku Jésus ye asebe ngai ye omati 207 à moins cher selo yo bisi ezokende pine ninge elongo esa gidigidigidi. E tozalaki tante elobi mama na nga séminaire ya jeudi pende etuti nde ngai etuti yo na nini? Olingi biloko ya moins cher, ozeli ya 500 francs bisi ya seye wana na mili mili oboyi. Otimbela prix kala lokola mwana kala. Ozali biso ekendaka ti mbudi na 500 francs. Ba 207 ezalaka soki etelemi lokola yangi okweya. Yo moko mati. Siko bozokende kare ekangi frein mabalango na bino na baba lokola eleki ebele bofinani. Ale wana batante yo. Est-ce que wana eza makambo ya molimo? Accident nge esalema wana? Ah! Bomonaka ebele hein? Nalobela yo me bato ya kala bamona modele oyo te. Zala na ba sœur na ba frère betaka lisolo. Eh, ekomelaki nga. Nazali uta averti. Eh, ozalaki averti. Yo ba averti soko wana makambo mosusu me nakambo koluka vi na ye mato ozalaka averti te. Ah. Mama molimo. Yaya na ye makambo oyo. Botaka mwana bebe soki aleli boye eh, kolela mwana na mwana lokola bazobundisa famille oyo. Oh! Mama e. Tala kima esika bato bapriaka ebele boye bakomona mi tala. Okokata nzete ebombaka bino na piyo pamba ekomi ndoki mama. Nga mpe nayebi na lupango mo bakata bongo eh. Bakata de nzete. Bomonaka makambo sama ata nyopi emona boye te. Eh, nini bomonaka kaka? Bayebisaki ngai, basignalaki ngai. Ezalaki destiné. Tala, navanda nalanda nga na mboka oyo. Moni Kongo kanga matoi. Nazokoso te. Tozali awa mon frère tokutana. Lolo tozomona na salle d'attente kolinga avant bafungola porte bana bakeli fe tolola ekozala kolela lokola na salle de na, na salle de mort. Ah mama eh. Oma pena moto otyelaki motema azali kokambo na ekodi ye moko asimbi motu maboko lokola ebembe ekufi ya wana lelo soki ezalaka ya moniki te ezalaka bakombo serange oki wapi mama e batangi ngai te o oh, deja bandi olela mama tokopopilaka na baeglise mosusu tyanga na nzela oyo naza nsima na yo kotianga na molongo na bino. Nazoseka mpo makambo namona ndeko na nga lofundo eleki na bato ya Kisasa. Ba collaborateur na yo bobanda na bango soki bawumeli piaka bango valeur. Kolingaka te kaka soki omoni bato ominimisaka bango. Okouta poto koya na bilamba kitoko yo moko ba collaborateur otali ba veste lokola mapapu apese. Ozomona diaka asengaka mbongo sapatu na ye bayeba ata na prier soki azokota elelisaka karo triru. Miru. Ndele ezanga sete on soka eza diacre. Biloko nini oyo? Eh, Pasteur John tokomi kokoma vers na fin ya émission na biso. Nalingaka totanga makambo oyo akoma Nzambe. Boboto ya bolamu abima zoba na ndenge asala biso amemi ngambo. Yaya, napesa conseil. Kolo mokili azokanga motema na mabe mingi azomonaka. Tika ata bapagano aluka mpo azwa bango. Boye deya na kombo ya Nzambe, bolati kombo na ye, bozo continue continue kosalir ye. Mon frère, kotombwama ya mosali ya Nzambe ezalaka pasi. Yango nazokama, botombwami na Nzambe mais buzoba ezo continuaka jamais. Bobengamaki na Nzambe te, bo fraude. Oyo ayebi pasi ya nzela ya Nzambe ndenge azalaka pa matisa, okosala ba betise oyo te. Toyebi bateyi ya kala bapengwa mbala moko ba te bazonga giga. Bino bopengwi botubeli te batiki bino, bopengwi botubeli te batiki bino, mitakala ebimi bimisa botubela bozo continue koteya. Mpe na kamaka bandimi balingaka esika mabe. La plupart bandimi ya basi oyo bakweyaka valeur ekoka basi na ye. Topi naki bakuta na hotel naki ekweli moko ya sentiment nga naki bino naboyi na nga. Pasteur John, tokomi na suka ya émission na biso, nayebi te eh, liloba oyo na bato nyonso to balandi-landi yo na Koba Plus. Liloba nalobi ya nalobi yango oyo, mboka na biso ezalaka modele oyo baningi oyo bayebana balingaka te bamata bino na bino bozobebisa lokumu ba musicien. Yango nalobi awa makambo etali losambo ke balinga Nzambe ndenge na yo piaka oyo soki eleki yo bakolatisa makambo okanaki te na eglise okoyina baboti na yo pamba okobengana mobali to mwasi likolo makambo etali yo te. Piaka ekomaka aro bapesa conseil ke bima luka kanga motema eza periode te envoûtement babloke yo lupango ofandi bakanga bana bakanga bana na nini? Pourquoi moto azalaka na mbongo bamonaka mabe na ye te kaka kosengaka ye mingi mais mobwana bamonaka mikumba chaque dimanche. Ah frère, délivrance na yo eza kaka balakisi biso na molimo eh? Eh, mboka oyo mama e nazo bano polele piaka soki eleki mie priere echangeaka eleleli nalobela ndeko na nga yango moni nga na bomba nyonso nga makambo mosusu nayebisa su passe te nayebisa ye ndambo etikali nga nabundana nango nabomi ndondo nabomi ndondo bakende obengisa nga famille pam oyo abotaki yo aye kokóma ndoki na mokolo malienga te. Or pasi ya vie Congo nde ezobebisa biso nyonso. Oroyeba makambo nasalaka oyebi te. Tanto bambongo nazwaka 10 dola nakendaka mingi na bar, nalingi bar koleka ekonzo. So naye na église Pierre botali nga o frère bazobundisa yo, or nga moko nde moto nalingi kwi kwiti boyebaka te. Eh, bambeli tata mwasi yango mwani keba onuna sa mbongo kolata mikumba nyonso ya famille ya mabe. Piakele meme na matanga soki azolela batalaka ye trois fois. Ngai moni moto bale bayokanaki na ye eh, oye kolela ekomi ngambo lokola oza piaka olati bera mobomi ako piakele na mosika soki azolela ondira azoseka elongi etengama likoya nzala oyo azoseka ebembe nzoka azolela akoesekela mobola misu palipali eske pondu na moto eza ebeli mobola alelaka tranquille te fa baluka baluka kwa bazosoye na bafurmi misu kota moto amoni moto aza na mwa mbongo asekisi ye mpo ayebike na suka kosenga etike boza ndenge nini ntina matanga. Bongo piaka ekipaka place. Et puis mobola balelaka ye te, so baleli mobola seke atiki ba charge ebele, bazoyeba te tokokabola bana ndenge nini. Mobola balelaka ye te. Balelaka kaka riche. Balela moto ya mbongo mpe balelaka ye te. Balelaka mobola mpo na pasi atiki. Mobola pauvre basepelaka kufa mpo alongoli perte, akende libela mpo kosengele eleki. Mobola charge nde balelaka ye. Meme basi ya mapa, so moni ba mama ya quartier bamoni mobola baye batali baleli ya na deka. Ou bien batindaka ye mingi mpo bapesa bafufu etikalaka na basa nzungu. Ou bien akei bango na banyongo adefaki mapa akosi nzoka akufi bri briske akei na banyongo na bango. Nde oyo balaka mama nakotala deux fois te. Yoka bakolo famille mama asali biso nyonso pasi omona boyaka tika ngai eza modèle na bino te. Nazoyela modèle oyo te oyo anga amemi nga mbongo abaki. Tika nga kasi bino nyonso émission esili. Nayebi makambo. Émission esili. Yango moni mobola bazelaki de kombi te ayebana bamemaki kaka na biso ezoki ekimba tseki batelemi soko baomema eni botomba makolo kwa mabaya seke ekoti na se koto babela mbeteke mbeteke kuna nsima zole yayuki yayuki mboka oyo tika yango moni nga bavana akende na kobenda mbongo nyonso mpo balela nga bien. Oh, ya baniongo. Fo bamema banyongo mpo kende sokufa na esango ke bozwi ti elongi mpenza bokomona po soki otiki ndako bakolelo te susi bateka. Talaka moto atikaka eloko na matanga na ye, bayambaka tiombo commissionnaire. Bongo baro wana bobi nini? Eza tokunda te ya na ngai tokomi de après 13 ete akoke 14 zela wana kosi kopepule soki fa azwi marché na konti na yo nalingi boye te. Nga folela mpenza nasimisi yo ntimba nzuzi landu mwa mpena mwana asisa azoyeba teke papa akufi ye kaka fufu fufu papa akei te fufu yo mo bandi mame nani okomi 2 jours te na moto ebembe eza nana bandi fufu mwana oyo wana obakisi kolela osalinga boye mpo na nini ya seke otiki mpena nani oyo bana bazalaka temi lokola aza na zemi oyebana nani batondaka rare kotonda ne soki fufu esindi atondi oyebana nani kosala totikele su papa mana fufu ndira okoka tate elala okuta mpenza po mama ngai achichi eh. Ma, supu ya pilipili obendi bana moko bazalaka na te baboyaka mai soki fufu esita alingaka mai te soki akatili kwita adundi mpe seke ya mai ongo tia blocage ya valeur ongo tia blocage ya valeur. Émission esili. Kitoko. Eh bien, merci vraiment na bato nyonso tu balandi biso na Koba Plus et vraiment bambote na bino. Et merci vraiment à Rigo Ngobila, mokonzi ya Kingabwa, eh, moto asimbi Kingabwa ngiringiri nyonso na maboko na ye, Rigo Ngobila. En tout cas bambote na yango wana. Et merci vraiment à Jojo Salazaku, mon ami d'enfance, babi Fox plus Fox Fox quoi, Jojo. Donc ya yo yango wana. Merci aussi à Pitch Boteko, mokonzi ya Njile, moto asimbi Njile mobimba, eh, mile tiangu, moto asangisi Njile ngamba masina, Pitch Boteko azalaka ebele te, aza kaka ye moko. Et merci vraiment aussi à ma petite sœur propre, hein, Londa Clarisse, moto asimbi Liberté mobimba côté vivre fait. En tout cas merci vraiment à vous, merci na bato nyonso surtout basoutenaka nga et de près et de loin, des moyens financièrement. En tout cas merci vraiment à vous tous. Bye.